Bonjour la famille, bonjour, c'est moi Gilmas, toujours na katia makambo oyo ya analyse, surtout ya babezi oyo zo leka na réseaux sociaux. Bino moko boyebi bien que zemi ya Karine Mokonzi za ya lokuta. Audio ya femme sage ezate eza makambo ya lokuta. Naza ko pesa bino ba preuve sikoyo. Bino kaka na novembre na simikole beloti koleka bolobaki Karine Mokonzi ye aza na zemi. Image ya oyo alati robe ya verte bolobi ke eza zemi. Lelo yo bino moko boti kolobaki aza na portezi na ye ya zemi. Batu misusu baza koloba zemi eza nanu ya kibebe aza kokoma. Bozoka balukuta mutu na mutu aza koya na makambo na ina ba bêtises na réseaux sociaux pona ko divertir bato. Mama ya Karine Mokonzi nanu ona pesi mbote ya pasa soki ya koyokanga soki ya kolanda emission oyo Yesu adiza une servante ya Nzambe akota pe makambo ya réseaux sociaux alobelaka Karine makambo na ye akotaka makambo ya Karine aya kolobela biso aya pe koyebisa biso soki zemi wana eza ya solo ya take femme servante ya Nzambe ya take musali na Nzambe aya kopesa biso vérité aya kosakola lelo na réseaux sociaux akitisa asilisa ba polémique aya koloba vérité ya zemi ya Karine Mokonzi JF sika uzali oyebi ke makambo oyo pe kolanda yo olobaki nini pona profesi ya Karine Mokonzi tolakisaki yo ke Karine aza mutu ya lokuta azokosa kosabato. Lelo to komi na makambo ya zemi. Osio na laki siyo deja JF na laki siyo ba foto ya ba zemi ya Karine ya lokuta. To laki siyo pe oyo ya ve ba preve. Ezana batu baza komona ba yebie ki azana zemi te. To soki to zongi sima, lobi awa, deja batu bazo loba, Karine Mokonzi azana zemi te, me azana fame portezi ya zemi. Soki Karine azana mutu azana zemi, ku portezi ya zemi, pourquoi yemo ko azoti azemi batu baza koloba ya zana zemi? Tok tozongi na makambo ya mbongo. Tolobela na makambo ya mbongo kozala portezi ya zemi. Karine azana mbongo nini oyo aokende kotia pena mutu a porter zemi na ye. Bino boyebi pri ya ko porter zemi ya mutu. Pri ya ko ya kozala kaka portezi. Bino boyebi pri wana. Karine azalaki na poto awa azokoka kutu koluesha ndaku te bazako balabala ye kaka epa ya mobali nyonso po kaka avive na poto ye ndaku kozala na kapasite ya kofuta femme porteuse totika bapolemike totika lukuta zemi ya Karine eza te etikala pe kozala te plani oyo Karine Mokonzi aza tamusu kisita po age na ye wana soki kotali elongi na ye na ba véritable nini bato baza koloba kotala makambo ndenge ezali Karine aza mwasi ya mukolo tamusu azobota azobanga pe kobota soit age ya kobota eleka deja po Karine aza mwasi ya lelo te aza mwasi ya kala bobanda kokanisa depuis balazamba place oyo avant 2010 azalaki deja Karine lelo tozokende toki plus de 20 ans ezokende akozalakaka bongo to sosolaka mpe makambo naza koyebisa bino chaque jour Karine Mokonzi aza mwasi ya bese ya balukuta vi na ye mobimba eza monte vi na ye mobimba eza construit na masonge vi na ye mobimba eza construit na kofinga vi na ye mobimba eza kokonstruit batalaka ye kaka balobelaka ye yango boza komona babiloko nyonso aza kosala eza ya kolobela ye me mingimingi mpenza eza nyonso lukuta mutu oyo ayebi ye te aloba mariage ya Karine Mokonzi awa ye na soki nani tigre alatisa batu asombisa batu nini ba super bilamba batu basomba bilamba mpona mariage ya Karine combien de fois alobela mariage wana combien de fois alobela mariage wana ya ye na tigre me esuka wapi na lukuta Karine oyo aza mwasi ya lukuta Karine oyo aza mwasi oyo abi komonte makambo vi na ye mobimba ifo balobela ye vi na ye mobimba ifo nini attache ya batu ezala tourne aver ye bao bayebi te nde bakoloba bazaka na makambo oyo na bachinois kutu bango babolole moko boye bachinois moko ba sans esprit bamemaka bino na loenge ya boye mwasi oyo aza mwasi lokola bino
moi si à l'ukuta azako vivre ma vie na yeka kana masonge boza ko landeka neti bangulu bozo ko prendre teke a mwana mwasi wana azo vivre nena vie à l'ukuta via masonge via bassesse via via délire à l'ukuta mabe mabe nde vie na ye mais azo me mabino kana loenge wana bozo ko comprendre ngote mais bozo le capé ko soit disa ko défendre ye. Surtout ma maman moko boy soki liboma ya Karine Mokonzi bolole moko boy za ko benga za ko menacer ngai atoko za mbendre uza turu na ba garçon misu ba komi ko benga ko linga ko mena ko ebisa ngai Karine za niveau na ngati ngana za niveau ya Karine Mokonzi te ngana uza niveau ne banda boni na zana no mwana mobali ya za mwana mwasi na vanda na Canada ya za na Belgique au comparer ngana le kambunini naza ngana naza doc responsable na stabilité nazo vivre na mbonga YouTube te yaza ko vivre na mbonga YouTube il faut finga il faut soani sabato po batu batala e pona pona ye visibilité eza mbongo visibilité eza mbongo mengana za bongo te ngana za bongo te na le qui un impact na idéologie naza na mwasho le qui un impact na idéologie tikaya ko loba eloko te ko sala pe eloko te. Il y a un foyer, il y a un foyer, c'est quand il y a un niveau qui est en train de se faire. Pour que tu aies un niveau qui est en train de se faire, il faut que tu aies un peu de temps. Tu aies un peu de temps. Donc, ba oyo baza na esprit yako ya discernement etali bango. Poubelle o na yebisa la bino Karine poubelle o. Ako banda ko sala ba bêtise ya boy chaque jour. Ye aza wana. Bino non na niveau ya Belgique ye atambola kate nani mutoko fana na ndaku 2 semaines penda bo ufande ubima kate okoyoka okozala na ba stress Karine wana atambola sika bino ba oyo bozaka na kondima bindima ndima bozaka na biloba loba pourquoi bosala ta paparazzi te bolobaka boebi makambo boza bato ba scanner boebi ko scanner bato boza boebi na système ya radar pourquoi botika la jamais ko kangaye ata photo ya na musika. Pourquoi botika la jamais ko tata na ba phone ba téléphone ya ba camarade na ye po bozwa ba vérité soit bo ko sala ta songi po bo yoka bo tal bo tala ba bo yoka pe ba vérité pa na ye olia ko ko ambrier ba tuna ba baise moko ezanga mituna makolo Karine za mutu oyo ba to ko le ki satan te akolomela mais ye tellement ka za ko me mabanini ba baise biso ba youtuber toza awa pona ko analyser ba situation yo seza ko leka mais avec situation toza ko analyser Karine za bolole aza idio aza c'est une femme perte de vitesse c'est une ye, moi si mobimba abima plus de ba si ba mibalo te bina te na réseaux sociaux baza plus de 15 moi si moko plus de 15 wana sika ba ya réseaux sociaux ba boy bongo bo ba sala kama kambu na secret. Parce que azalaka na mobali te yabi makana mutu nyoso bi makana e fois l'accès na télévision azape moi si moko boy déjà a comment désespéré pona ye ko zo mobali zel eloko moko boy ya grave na poto mutu baso ba kendeke misala ba sutule ka mobali te aza na ta ko weli sa mobali te parce que aza déjà responsable aza une femme indépendante mais Karine Mokonzi okoka makambo wana te c'est une femme soka zuku tu chance moi mobali a lobby sa eka kabo makambo c'est comme na réseaux sociaux sika bo banda ko tala depuis bande ko tcha makambo na réseaux sociaux mibali bayaka bakima kae mibali bayaka bakima kae capacité ko ko gérer mobali aza na ngote capacité ko gérer mobali mutu mukolo oza na ngote e bongo mwana muke okoka ko gérer mwana bébé ya mwana muke bino pe ba banani oyo ba chinois ya pamba ba saboul ba banda yas bozo ko prendre te Karine wana est ce qu'azana capacité ko gérer mobali combien de mibali bo mona azo memela bino ba on dirait bana ba orfele il faut ba lokela kabino mibali bo kobenga ka papa ba electre mo ko boye mama na bino oye ya Karine Mokonzi mulaso bula tala kombe de mibali mema na rezo kaka ya rezo sosio ba oye za ko bimana bango et puis ba ayebi ko gérer mibali te ba kima kaye soit disant yende ye ba mibali ba zo kima ye pon bazo kende pa basi misu même moi si mobali oyo
oyo soki eka o aboli alinga linga te aza mubali oyo ayikaka mpona babese ayikaka mpona makambo ya mike mike oyo akobima na akoleka na ye puiske aza moto ya liboso te moto alingaki abala kutu motu lokola nani tigre tigre akende asundola ye bongo ekanda kosala nini mibali ya grave grave oyo batema batika balekaleka bongo nde akosala nini bozosa on dirait donc mpona bino karine kozwa mobali eza eloko moko boya grave eloko nano oyo bokanaki te ekosalema mais esalemi ekomi nde miracle mpona bino karine kozwa mobali eza miracle pendant ke aza mwasi moko boye aza bulawa yo aza mwasi oyo aza elengi te mobali nini oyo ya syria koya mpenza konini kosestabilize na karine mokozi mobali nini oyo akoya mpenza bino lelo awa nde terminisi na ngai mobali nini na karine yo mokonzi karine yo mobali nini nde akozwa courage wana famille ya nani osat famille ya ndenge nini oyo bakozwa mpenza courage ya kondima karine mokonzi azala nini semeki na bango soit belle sœur na bango depuis quand famille nini fo tozalaka mpe bato nani karine mokonzi aza mwasi oyo deja balakela ye mabe aza mwasi oyo akotikala kaka boye na suka bozomona suka na ye akomi moto ya bastress akomi moto ya badépression tala elongi na ye elongi ya karine mokonzi après kotiana bamakiyage nyonso atie bamakiyage série na série nazalaka neka motu loko elongi na ebimaka kaka mwasi moko boye ya bajare malgré bamakiyage bajare pepsoda na bapepsoda abrosa mino ne ezalaka nango kaka ya jare ondire moto amelaka makaya sesa mwasi oyo boza kokumisa kosala ondire soki ye nde nani mais na esprit yabie bino balani oyo bachinoise na bachinois bozokoma na suka puiske ndeko na bino patrone na bino mama na bino oyo amelisaka bato bamasuba makambo ya mabe mabe akosa makambo ya mariage epa mwasi nani tigre akosela tigre makambo ya mariage alatisa bino bilamba ti lelo mariage yango ekenda kaka boye aye na bamakambo ya bapese kaka boza koma ndenge ekendeke chaque jour asali boye amekaki kofi bamakambo ya bese amekimeki bato ebele mais ezosimba te telemake eza na garson moko boye ye mpe aza na badépression azokima foye ayebi kozala responsabilité baye kokutana entre bango mibale mais na suka telemake karine mpe ayebi kokanga mibali te ayebi kogere mibali te eka oyo akotikala wana ntango suka kelke mwa bakelke tabu koyoka baswani akei na ye puiske ayaki na ye bapesaki ye mbongo aya kosala babeze na ye bambezi mabongo yango mpe ya mike mike mais na ndenge ya logique karine akoki jamais kozala na mbongo ya kopesa femme porteuse mbongo yango kobimisa ngowa bino boyebi pri ya kozala mama mere porteuse boyebi pri wana bozosakana bino bozosakana kozala porteuse botika loyenge botika ba aventure wana toza na systeme ya loba vérité toza na systeme ya koya kodécrypte ya kosala baanalyse ya makambo ezoleka na réseau sociaux wana eza pare nango nazalaki nango na analyse ya karine mokonzi kote zemi wana analyse oyo nazalaki nango kote bazemi na ya lokuta wana mpende eza analyse mais na ndenge ya logique bino moko boyebi c'est impossible karine azala na porteuse parce que kozala porteuse c'est de l'argent parce que eza na vie na kati mwasi wana akobota eza vie aza kotia anje akobanda kogere mwana wana na age ya kibebe wana eza bakontrat minene eza ya blague te makambo ya bongo soki karine asalaka makambo ya bongo nde eleka deja na réseau sociaux puiske ye aza moto ya réseau sociaux aza moto ya babese botika baaventure wana eza deja aventure wana eza deja lokuta makambo nalakisa bino deja na bafoto ya kala karine aza na zemi te bazemi wana eza bamontage eza ya lokuta oyo boza komona basi balakisi bino bapreve na bafoto nyonso ya nsima kolakisa ke alati na ye bilatela azosala na ye bisalela makambo ya zemi awa eza te bino bachinois napesi bino mbote parceke eza na bachinois oyo bareflechi eza na bachinois oyo bazolinga so babetise wana te eza na bachinois oyo baza na mposa ya kozala libre bana je pense ke boyoki message na ngai bino baoyo bolingaka mpe bakoyoka kote mibale boyoki kote oyo boyoki mpe kote mosusu je pense ke message oyo bozwi yango na esprit ya bien
yango na pesa kabino tumbote bana Belgique bana France bana Italie bana Allemagne ba Irlande kuna na Angleterre na pesa bino tu na pesa kabino ba mbote ya grosso modo ezala na Canada ezala na Alberta Saskatchewan New Brunswick Ottawa Montréal bino tu wana na ba Quebec na pesa kabino ba mbote avec plaisir États-Unis grand monde bino tu en tout cas na embrasser bino ti na ba Brésil avec Chili na pesi bino tu bambote avec Afrique mobimba kobanda na Afrique du Nord okene na Cameroun Sénégal OK okitiba OK ba Algérie Congo Brazza Congo Guinée ba Cameroun Angola ba Rwanda ba Uganda kuna ti na ba Afrique du Sud na pesi bino tu bambote nantu na bino Gilma.